artiste na bino Berge Chantier ndaka likolo, sans oublier Soda Makasi ya pesa tango Elibiongo Dakibiongo Welveri Kinkela tobosani te. Donc balobi pesa tango ne tombera jamais. Bino mo boyebi inusa idéologie et recoya te. Ma Charlotte et Pigeon Ibrahim Nzambe kafu na kafu osana te. Balobi tozali on est ensemble toujours. Donc marambo tali bitumba oyo tolobaki tokotika yango te tili fabo tozana bino. Donc tokopunda tisuka ya osana te. Merci na bino ya trop na biki bolinga biso mingi makaki biso mikolo ebele. Mais elobi te ke tolimwe tozali ka toujours en coulisses. Tonoko beli sara ba plan yebiga maki esenga bongo. Donc bato bayeba te ni tozosala. Donc tomelamani mpona kwa nayebi te kwa mingi kuta kolobela te Ma Charlotte Pigeon nde makambo Ibrahim Nzambe nde makambo ya kolobela te pesa tango champion ya kolobela te. Donc ça peut tarder nayebi ke bolinga biso mingi biso mpe tolinga bino mingi. Basoda bazali baleka songo bazali Patrick Solo bazali. Donc ya mututu bashiko tempo bazali biso tozali quoi. Donc rien à dire. Basoda pesa tango nde boyebi tozala nde tozalaka. Balobi mbongi oya nango mais ekobala masuwa te charge eza makasi. Voilà bien Nzambe. Donc on repose na te bana Londres. Donc on est ensemble Tony Kingi Dex Samba. Donc Fania Star Bobby de Londres. Na yebi quoi. Rien à dire. Donc mingi kuta kolobela te parce que nayebi ke bose bele bolingaka biso mingi neti bato lokola ba Olga Botula mwana mokonzi. Nayebi ke bolingaka biso ya trop bato lokola Papa Kali na Ngola. Yebi saleka songalela mpona yo Papa Kali na Ngola. Donc rien à dire. Donc elle était vieille.